Kader. Il est très impoli. Na famille na wana bato ebele bakokamwa. Mais na tendance moko baotinda ye. Bato baotinda ye. Ma petite sœur Davina, Davina komona ye boye, très très impoli, très très impoli. Faut avec conseil ya bato. Ba sortie médiatique mosusu esalaka bien te. Moto alobaka mene ndenge boye, oyo contredire, ntango monaka ke non, il y a un problème. Est-ce que ntango bando osalaka esila asalaki émission alobelaki na yo? Atangi kombo na yo te, c'est clair. Moi, chaque fois leki na nga changer comportement esala bien. Mais baleki nde babangaka mikolo, bazalaka respect na mikolo. Ekozala mieux. Carrière eza na molai. Eza mabe te. Soki moto oyebi moto na tournage moto na biloko oyo tolie, eza mabe te, faut betongana te. Par rapport à la situation toyebi. Non, il était passé chez moi me voir avant leka na l'église na ye, ayokaki oyo ngai nakokaki koloba. Omoni eloko ezoboma bana Nzambe eza sentiment na émotion. Jésus azalaka sur terre, je suis pas là pour prêcher. Yesu azalaka na site. Azalaka sala makambo te po asepelisa bato. Mais bato bamonaki lokola fou, bamonaki lokola ndenge. Non. Tosala makambo te po tosepelisaka bato. Faut osepelisaka Nzambe, c'est très important. Asala bien. Asala bien. Parce que omoni bato baolingo te oya wana kasa bakosala biloko mabe wana na église bakomaka bato. Abengi ngai, c'est pasteur Evans oyoka ngai lelo nabengaka na yebisaki esimba te. Obengaka ye? Oui. Ok. Nayebisaka na bino obengi bango esimba te. Nayebisaka pasteur nga nakenda te. Nayebaka esimba te mpona mona ba tension na ye ekomaki wana bato bakoyokana te. Omoni soki moto bozalaki ensemble, moto moko alongoli afungoli eloko quelque part. Esalaka kaka. Nakomona mpe moto aza na étoile. Mpe moto asaleli makambo wana, asali abandi yango boye, esuka boye. Faut ko combattre. Mutu tout osalaka eloko soki bakokombattre yo te, oa faible. Il faut bakomba ezala bayamba moko bakokumisaka me naosaka na oresiste. C'est ça. So abe abengaki ye te, c'est que c'est vrai, abengaki ye te. Wana sikoyo aso asali bongo, asali mabe. Mais elobi alobi omoni oyo osikotelaka moto batya na film ya mayo biso toyebaka. Depuis nabotama, je cherche le tombe de mon père. Non, nasenga comédien be comédien moko atianga na film. Yokechu, je nasimi. Mais bato nyonso baza bazala na ngaka na batatia bango na bafilme. Ndenge nakomisaka ye monster ya moke aleka na deux volumes na nakotaka maekaka te, mais kade ouais, eza bien te. Oyo komanke ma première fois na télévision na Thérésia na likambo toyebi te. Deuxième fois salisi même émission, okomosana baanalyse mpona poto otourne te. Mpe bamikolo wana baza mpe na mikili, baomona mpe mampecha na ozosala, me baotika ye, baolobeli te. Olobela bato mpo baa na bachaîne te, soki azoluka ye ojoue. Je donne un exemple, mayonnaise afinga efinga ye bato awa, namona bakotisa ye na filme moko boye, esala nini? Eboma bato. Non, ozofinga bandeko na yo to baninga na mpo bakotisa na filme moko na année mobimba. Est ce que na kima petit kada akoloba na mandemba na kini nde tozali na kini? Courage. Non, leketi nandosala bafilme kala, omona make ata 10 personnes bana casting te. Ya canga, ya canga, ya na ngai canga, nayebana ata na poto, nazwi yo, natie yo, nabi ah, zwata transport, oza casting te. Mais il passe à la télé pour dire que non, bandofuta te, yo oyebani te, bandofuta nde baTherese ya bambongo, bakofuta nde baOmari bambongo, baElko bambongo, bongo baza na casting mpona tiaki bango. Azali kwa mokala. Tokoloba mpe bongo mokala maotinde moto abandi kaka bona poto, ayeni kaka na baémission deux fois kayama, abenga mpe mayonnaise oka camarade, alobenga ya mayo, abenga ya mayonnaise. Omoni loko olingi ozonga succès, ozongela yango à travers nga, c'est pas un problème. Sala sur baémission si abenga na tournage plus de deux fois. Nango otinda yo oza problème na nana. Baotindi me moto aotinda abanganga fort, moto aotinde amosa abanganga fort. Nazomona biso moto aotinda ye ayebi te, ayebi kojoue bien te. Naozwa na formule ta fosala boye, kobanga te, joue na bato boye, kobanga te. Façon nzonzi abandela sept fois. Nakolakisa po ba image mosusu ekimi. Montana témoin abandaka ba 7 fois. Po ajoine biso na bato. Façon bato masanga na biloko kolia po ajoine. Bato nini wana ba bijoux ya reine, bato ebele bato joine ba. Oh bijoux ya reine nana, azalaka somo. Il est très impoli. Na famille na wana bato ebele bakokamwa. Mais na tendance moko bakotinda ye. Bato bakotinda ye. Ma petite sœur Davina, Davina komona ye boye, très très impoli, très très impoli. Faut ape conseil ya bato. Ba sortie médiatique mosusu esalaka bien te. Moto alobaka mene ndenge boye, oyo contredire, ntango monaka ke non, il y a un problème. Est-ce que ntango bando osalaka esila asalaki émission, alobelaki na yo? Atangi kombo na yo te, c'est clair. Moi, chaque fois leki na nga changer comportement ezosala bien. Mais baleki nde babangaka mikolo, bazalaka respect na mikolo. Ekozala mieux. Carrière eza na molai. Eza mabe te. Soki moto ayebi moto na tournage moto na biloko oyo tolie, eza mabe te, faut betongana te. Par rapport à la situation toyebi. Non, il était passé chez moi me voir avant leka na l'église na ye, ayokaki oyo ngai nakokaki koloba. Omoni eloko ezoboma bana Nzambe eza sentiment na émotion. Jésus azalaka sur terre, je suis pas là pour prêcher. Yesu azalaka na site. Azalaka sala makambo te po asepelisa bato. Mais bato bamonaki lokola fou, bamonaki lokola ndenge. Non. Tosala makambo te po tosepelisaka bato. Faut osepelisaka Nzambe, c'est très important. Asala bien. Asala bien. Parce que omoni bato baolingo te oya wana kasa bakosala biloko mabe wana même na église bakomaka bato. Abengi ngai fait passer la référence oyoka ngai lelo nabengaka nayebisaki esimba te. Obengaka ye? Oui. Ok. Nayebisaka na bino obengi bango esimba te. Nayebisaka nga nakenda te. Nayebaka esimba te mpona mona ba tension na ye ekomaki wana bato bakoyokana te. Omoni soki moto bozalaki ensemble moto moko alongoli afungoli eloko quelque part esalaka kaka. Nakomona mpe moto azalaka na étoile mpe moto asaleli makambo asali abandi yango boye esuka boye. Faut combattre. Mutu tout osalaka eloko soki bakombatre yo te oafe. Il faut bakomba ezala bayamba moko bakobundisaka me naosaka na oresiste. C'est ça. So abe abengaki ye te. C'est que c'est vrai abengaki ye te. Wana sikoyo aso asali bongo asali mabe. Mais elobi alobi omoni oyo osikotelaka moto batya na film ya mayo biso toyebaka. Depuis nabotama je cherche le tombe de mon père. Donc nasenga comédien be comédienne moko atyanga na film. Yokechu je basimi. Mais bato nyonso baza bazala na ngaka na batata bango bafilme ndenge nakomisaka ye monster ya moke aleka na deux volume na nakotaka maekaka te mais kade ouais eza bien ti oyo komanke ma première fois na télévision na Thérésia na likambo toyebi te. Deuxième fois sali fait même émission okomosana na baanalyse mpona poto otourne te mpe bamikolo wana baza mpe na mikili baomona mpe mampeca na ozosala me baotika ye baolobeli te. Est-ce que na kini ma petit kada akoloba na malemba na kini nde tozali na kini? Non, leke tu nandosala bafilme kala omona make ata 10 personnes bana casting te. Ya changa, ya changa, ya na ngai changa, nayebana ata na poto nazwi yo natie yo nabi ah zwata transport oza casting te. Mais il passe à la télé pour dire que non, bandofuta te, yo oyebani te, bandofuta nde ba Thérèse ya bambongo, bakofuta nde ba Omari bambongo, ba Elko bambongo, bongo baza na casting mpona tiaki bango. Azali kwa mokala? Tokoloba mpe bongo mokala. Ok. Baotinde. Moto afandi kaka bona poto, ayeni kaka na émission deux fois. Kayama, abenga mpe mayonnaise wa camarade. Alobenga ya mayo, abenga ya mayonnaise. Mayonnaise. Omoni, lokola olingi ozonga succès, ozongela yango à travers nga, c'est pas un problème, ça sur l'émission. S'il a bien nga na tournage plus de 2 fois. Nango otinda yo, oza problème na nana. Baotindi. Mais moto aotinda banga nga fort. Moto aotindi amosa banga nga fort. Nazomona biso moto aotinda ye. Ayebi te, ayebi kojouer bien te na ozwa na forme. Tala, faut ça kobanga te, jouer na bato boye, kobanga te. Façon nzonzi abandela 7 fois. Nakolakisa mpo ba image mosusu ekimi. Montana témoin bamandaka ba 7 fois po ajoine biso na bato façon na bato masanga na biloko akolia po ajoine nini babiju ya reine bato ebele Congo Liziba TV, Congo Liziba TV, pour plus d'actualités, abonnez-vous, abonnez-vous. Voilà, Congo Liziba TV, merci na ba abonné na biso tout, bolingaka émission na biso, ba vérité, awa na kati ya Congo Liziba TV. Merci na ba partenaires na biso, merci na bato tout bolingaka biso, osepelaka na émission oyo Kevin Epanda Leketchou nasalaka, surtout ba mama e ba mama ba toujours bolembaka te na ba conseils na bino. Merci na ba mama tout ya monde entier, merci na ba ebonso bosepelaka na biso, botalaka biso, bolingaka biso. Napesi susu mbote na ba ya ngai mon papa que j'aime beaucoup, papa Paul Fikipo, motema mama Nathalie Fikipo. Papa Paul aza na agence ya fret, l'argent makambo nyonso ezali na kombo ya FBT misala nde FBT okotinda mbongo na 10 heures ozwi na 10 heures eza partout dans le monde entier FBT yango nde ekosepelisa bato ekosala makambo nyonso kitoko et sans oublier encore moteki monene ya mituka oza na posa ozwa mutuka nyonso reva na kati ya mokili le c'est le boss Savane Mwati babi je redis encore joyeux anniversaire mon vieux Savane Mwati napesi yo mbote bisika ozali ve moko ayebi kosolola sololaka kitoko to na bato basalaka makambo ya bakar ya bien na kati ya kisasa oyo eza basavane mwati azalaka na problème te esinga pekisi na ngai yo kozela au moins kafu kozala très bien et aussi que merci na ya Kevin Kamuzuna napesi yo mbote bisika ozali oyo wana yaya atikaka nga te Jenny Matumone aussi je te salue, je te salue ya, ya Jenny oza liquide oza miel oza supu aussi que bato nyonso osepelaka na Kevin Panda Leketchou yeyo rêve na bango rêve akotikala kaka rêve boyi kosangana bokoyi ebele bachangeaka histoire te mpe kochangeaka te mwana bato ya Nzambe. Je suis avec lui, c'est mon vieux, c'est un artiste aussi. Bavieux bamoni mpe tokoni ya balemba bave bazalaka toujours mpe tozalaka toujours na respect na bango. Lui c'est Yamayo oyo tokosala plus baanalyse, tokosolola mambo ebele oyo ezoleka na kati ya ya communauté na biso, ya milieu na biso, na kati ya monde ya art. Parmi bato baume na mosala oyo eza bayamayo, me ndenge ezokende tokosolola yango plus awa po sepelisa bato bakota, surtout bamama balingaka émission na biso oyo esala bien. Bonjour Yamayo, bonjour Mayonnaise. Bonjour Kevin Panda Leketchou ya Palais. Ça va? Oui, ça va un peu bien. Et olati hein. Merci beaucoup. Yamayo, c'est bien toujours leo na plateau na biso lisusu na Congo Liziba TV. Plaisir d'abord ya kozwa yo mpe plaisir lisusu na baabonné na biso, plaisir na bayebanso bakotala biso d'abord. Avant tobanda lisolo na biso, message nini okopesa na bato bakotala yo sikoyo na kati ya Congo Liziba TV? Ouais, message ezali ke 2026 eza année ya grâce, eza année tolingana, totika bapolémique ya rien du tout. Vraiment tolingana na mbebo te me na mitema quoi. Ah, ekozala mieux, ekozala mieux. Donc c'est ça quoi. Voilà, tolingana na, na, na mbebo te ke na mitema ezala toujours mieux. Bato tu obokeli oyo Yamayo alobi tolingana na mitema me na mbebo te, parce que mbebo ekomi mpe soki kitoko te, esala bien te. Yamayo, to analyser plus makambo ezoleka na kati ya réseaux sociaux concernant vous les artistes. Et pourquoi bokabwani ekomi makasi na bino baartiste comédien mpe division eye makasi? Toyebaka ke baguerre ezalaka nango, makambo ezalaka nango, mais lelo eza différent. Tocomprendre ke guerre, problème ekomi ebele na kati ya mosala oyo ya bino. Bandoki bakotinda ebele na mosala oyo. Bandoki, mamoto aza ndoki ma osala théâtre, aolinga bongisa te, aolinga bebisa te. Donc bato mosusu bayema bandoki na bomona, mais soki ntango akomi mokolo, kindoki esili, me badélivre mpe te. Sikoyo aye kokota wana théâtre, théâtre epanzana, théâtre ezala baconflit, théâtre ezala bato bakonoswana. C'est clair, totala yango sur le plan spirituel, tokomona makambo normal, mais ya so normal te. Même kala nde tozalaki, tokende koswana, tokaa mpe bona batournage, boye bato babundi na batournage, après 2 jours bato basangani, basololi, eleki en famille. Oyo kopele mosu ekepa na batélévision te, baloba boye, mais lelo oyo Bato balobaka likambo donc ekeka internet nyonso tokosalaka oyo emati internet, c'est pas bien. Donc tochange mon comportement, esala kitoko. Voilà, to changer un peu comportement et ça va bien. Comment ça évolue ko makambo na yo, ça évolue bien? 2025, ouverture eza très bien. 2026? 2026 ebandeli oyo nde. Eleki bien. 2025 tosali baspectacle ebele. Tosalaki baspectacle deux fois. Tobeti Alliance franco congolaise, plein à craquer. Wana eza cope nanga. Donc chaque année nabetaka baspectacle baplein. Wana eza cope nanga oyo ma nasala yango attaque mwa bien. Après nde 2025 mpe chaîne nanga mpe efungwamaki ya YouTube, Atem officiel, po bato bayebaka se na chaîne te mpo nabombaka. Donc Atem officiel, parmi les cinq chaînes ezobeta na bagage, je suis parmi. Merci beaucoup na baabonné nyonso basabonné, banombre de vues ezomata kitoko. Vraiment merci. 2026 nde tobandi nzela toleka bien. Voilà, merci na bayebanso bota biso. Lui, c'est l'artiste Mayonnaise. Mayonnaise oyo asepesaka bino na bathéâtre, na bagage, mpe asepesa bino les années, des années na kati ya mosala na ye. Merci lisusu na ya Pasi Horatio, yaya baleki, napesi yo mbote ya Pasi Horatio. Soki bagrande dame bazalaka na kati ya mokili, parmi bagrande dame, c'est ya Pasi Horatio. Napesi yo mbote, yaya bato, yaya Jolita, yaya moko kitoko, asololaka très bien, azalaka bien, asololaka na ndenge makambo ekende na lelo, ekendaka bien. Artiste Mayonnaise, to un peu koanalyse lelo, tomoni ndeko na biso, sœur na yo Sila Bisalu, lelo atie baspectacle na ye na poto. Tomoni mpe lelo Sila Bisalu abandi lisusu batournage na poto avec les artistes oyo mosusu tomona bango kala kala kala, mais se retrouve bango susu na kati ya batournage ya Sila. À part ça, auti kosala sortie médiatique moko awa oyo tomoni eningisi mwa mokili. Nakolinga tokata, tozwa batranche moke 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 na maloba ya oyo alobaki, tomeka mpe koanalyse yango étant que artiste. Ndeti ya liboso na kozwa, artiste abeti histoire ndenge abandaki chaîne na ye, aexplike biso, alobi parmi bato na ye oyo atiaka na casting, là je salue Bobo Manoka, azalaki parmi bato fallait jouer na kati ya film na ye. Et puis ayebaka Bobo azoya, mais après Bobo ayaka tournage te po appel moko ya ndeko mwasi songolo par oyo ekotaka, atunaka e otourne ya banani, ayebi non, naozela kutu Bobo azoya boye. Wana nde biso totimba, tobika eza Bellevue. Abengaka ye, abengaka ye, abi ah, ozosala nini? Nde image ozomona yo toleka wana. Botimba eza nde eza ye, eza ye, eza ye moto abengaka ye, atunaka ye. Après azela Bobo boye, Bobo akokomela mams ke ah, nakoya te, nazwi mwa contre temps. Bakomona Bobo na tournage ya Bellevue na biloko wana. Tant que bino baartiste, peut-être ezalaki premier projet na ye, Sila ye na TV alobi mabe te, mase défoulé par rapport ya makambo azotourne. Etant que yo artiste na mwa eloko wana, parce que namoni bouge makasi, ayaki kozwa remplaçant na ye na jour wana kaka abengaka nani, Gesho, expliqué Gesho vérité ezalaki boye, faye nabenga nani, Bobo mwa contre temps moto apesaki, ebenga Gesho, eza Omar, mais kokosa te, yebisa ye vérité ezalaki fallait moto atourne Bobo. Oyebi kaka biso bacomédie tozalaka, je sais pas d'abord votre trucage to c'était quoi? Non, je connais Bobo, aza, c'est un homme honnête. Manoka nayebi ye mwa kala, azalaka honnête. Soki alingi masala eloko, abaki déjà akoya, akoya. Ti ndenge esalaki bongo, je sais pas, wana oyebi na monoko ya Sila ye moko beka. Soki mutu po ezalaki mpe premier projet na ye, abanda film na ye, omoni à l'époque Bobo ado travaille na bato mosusu, ocomprendre? Toyebi te soki mpe nani abengaki oyo olobi otangi. Tant que Manoka professionnel, je ne pense pas qu'il oyoka motu moko abengi abebisa mosala moninga. Parce que si wana ezali Bellevue tourner trop. Ah, peut-être wana omonaki aotourne trop. Ata avantage. Eza mpe mosu akota mpe avantage nanu, alela mosu aye na deux tournage kuna na koto oyo. Mais ntango amoniki ele mosu akoya koto mpo asala mpe moninga mwa plaisir, kuna babengi ye tellement, kuna bandaki mwa kotourne déjà avant par rapport à expédime nsima yango nde mosu asalaki mpe adevance kuna mpo ya boye. Mais ya bongo ya naomonoko un peu louche. So moto abengi motu wana, ekomi motema mabe. Quoi? Ki motema mabe. Olivier. Mauvaise foi, esaki motema mabe. Poso ya moto andimi engagement, so nandimi engagement na motu. Nayebi ke naoya te jour wana, nalobaki non, naoya te. Ekomi ke babengi oye te, moto moko abengi, ah, nde nayebeli mpe bobo. Ah, nayebi te soki ezalaki nini nde nayebeli manoka. Ah, ekosalama te, mais lokola esalami yango, bomoni mpe lelo chaîne yango mpe mata nango, Nzambe kaka atia loboko. Babengaki Gesho, nayoki obebe abengi Gesho, Gesho atourne, eleka nango. Mais dans les jours à venir, mwana mpe bobo aya kotourne mpe na ba SB. Si atourna. Atourna mpe. L'équipe asali sortie médiatique abi na ndenge ya mabe te, apesaka exemple, abi kaka bakomba oyo peut-être aza na ebandeli ya chaîne na eloko na ye, eza normal. Omoni, omoni, omoni eloko nyonso mpo mata makasi, soki dobino komba eza te, se kosala eloko te. Biso tout temps tobande mambo ya bachaîne na biso, tobande mambo bachaîne na biso oyo premier jour mbula ebanda, nayesa bango mbula oyo esala yango eloko te, parce que eza ya Nzambe, ezosukola nde mabe tu. Donc makambo mosusu faut tomona yango normal, tolelaka lelaka te, parce que Nzambe ndenge biso apermettre ezala bongo. Donc tu comprends mpe ça, ezalaki passé. Atourna film na te, mais bade film mosusu eyaka bakala bo batourne ebele na SB, atourne ebele vraiment, eza normal. Donc eza kaka passé, abeti passé na ndenge mabe te, moto akomona obe na ndenge mabe, abeti ka histoire. Bona biloko wana bozango trop na kati ya bacomédien, kokanga baartiste, komisa baartiste ya yo, pourquoi? Mabe te, artiste azalaka mpona motu nyonso, artiste azala mpona motu te. En plus omoni sikoyo baartiste mpe mosusu baya mabe. Pourquoi? Motu mosusu akobenga ye po yebikele mosu abandi chaîne sika na privilégie yango kuna, mpona ya batalamaka trop, comprendre eza ça, c'est ondimaki engagement na motu te. La faut changer bacomportement, okomisi bato baacteur na yo oyo baza badépendre na nga, oyo mpe bazodépendre na motu te. Na kala ezalaka te, leketu, on appelait tout le monde. Casting oyo esengi moto ajoue yango Therese, natie Therese. Esengi moto ajoue yango Mama Top, natie Mama Top. Esengi Omari Kabongo ajoue, natie Omari. Esengi Modero, Gesho, natie bango. Mpo nga na etokonaka te, faut natie na casting te, c'est impossible. Ndenge soki nayebi série moko nga na pundu guerre, guerre manque, toyokanaka te. Maintenant osala Les Aventures de Marie Pundu, nabenga mpona bi mon frère, yaka tosala bagadi mpe lelo ozongisaki pundu série wana te. Sona me repose en paix, eza bagadi wana tosala ye na ye na bafilme tozosala. Soki nga natya motu mosusu, moto ekobomanga mpe mosala na nga, tokoyokana te. Même mosala, on doit faire ensemble, c'est clair. Être des professionnels, c'est comme ça, comprends? Eza passé ya mama Sila, abetaki eleki nango mpe nayebi bobo na poto mpe bo batourne, atourne, abetaka histoire, c'est le passé, toleka. Voilà, c'est le passé, toleka. Biso tu toyebi série moko awa, Pasteur de la Foi abengisaka bacomédien mpona réconciliation, bato bayokana, abengaka bato nyonso. Tomonaka babelvi, bato beye bakendaka église, mais tomonaka Sila Bisalu te oyo ayaka na kati ya prière te. Je sais pas soki yo mpo oyaka, esalaka mwa, elobisaka mwa mabe, esila motema mabe, esila hypocrite. Mais lobi toyodécouvrir ke ye moko ayesi biso na émission ke ayaka te mpo aboyaka hypocrisie. Azalaki vrai, ayaka te, mais Pasteur de la Foi ayebaka ke oya te, aboyaka na ye réconciliation na bato mpona ekosimba te. Je sais pas d'abord. Asala bien, Asala bien. Place momonge bato baolingo te oya wana, place bakosala mpe eloko mabe wana, même na église bakomaka bato ape. Ngai so pasteur de phrase oyoka nga lelo, nabengaka, nayebisaki esimba te. Obengaka ye? Oui. Nayebisaka na bino, obengi bango, esimba te. Nayebisa pasteur, nga nakenda te, nayebaka esimba te mpona mona batension ekomaki wana, bato baoyokana te. Po telefone nanga ebunga. Pasteur de la Foi aza mosali na Nzambe, nga nakosaka te. Nga nabenga, nabeke esimba te, nayebisaka ye, c'est clair. So aboyi na ye, aboyaki na ye, ya pas de problème. Omoni baséparation mosusu na vie esalaka bien, yokasa ah Nzambe na moto tokabwani, mais na mosusu kasi okende boye, esali yo mpe bien mongo boye quelque part. Mosusu mpe esalaka mabe, operdre. Mosusu mpe eza mpe bien, to évolue. Omoteki eloko aya tenene te, bato nyonso baévolue na ndenge na yo. Oyebaka déjà esa Pasteur de la Nga nayebisa ntango namoni nga mpe mpona fai mpe naya na ya te, mpe nabiki esimba te, naloba. Esimba te pourquoi? Oh, maintenant namona batension ya deux côté nde ezokende. Mais la sœur azalaki claire, abi plus asalaki bien po ayebisi mosala Nzambe ke nakoya na nga te mpo na bona nga bahypocrite baya kuna, tosanga. Elle était claire. Mosala Nzambe mpe ayoki, avandi, abi akokota, ake mpe na chaire, abi nakokota su makambo na bato ya théâtre te. Omona so akota yango susu te, asali bien mpo nga akota mpe na bapolémique babiso bango olobela pasteur Jean Paul, ozo comprendre, de la Foi, babiso bango olobele mabe, aza moto ya parti tel. À partir ya lelo na kotourne na ngai ni kote oyo ni kote oyo. Azali na katikati, atika mpe makambo yango te, makambo wana esila nango, bato baévolue na bango. Na carrière ya moto oyo fallait asala comme pasteur de la foi, aane pasteur maza osali théâtre, alembi théâtre likolo ya baproblème na bino oyo ya carrière na ye. Mosala Nzambe alemi na bino na okota naso makambo oyo te. Ozangisi na moto asala ata art na ye likolo ya biloko. Mitema mabe, mauvaise foi. Lingaka moto azoloba na motu vérité, ya bombama na motema wana nde ndoki akoboma yo. Baso na problème na Leketchu, na biso Leketchu, Kevin osali boye, nakoyebi biso mponga azala bongo, oyebi nga azalaka bongo depuis kala. Si j'ai un problème avec quelqu'un, nakolobela omaki etala boye boye boye, soki olimbisa kolimbisa, je demande pardon, na demande pardon, mais natikala na likambo na motema na motu te. Moi, je suis comme ça. Pidi asila nde abayiki aoya te, yo amoni yango nde. Asala bien. Asalaki bien, moto asalaki bien, baévolue na bango mpe sina. Baréconciliation mosusu esalaka mabe. Esengaka mpe ezala nango kaka. Ezala nango kaka bongo, bokende nango kaka bongo. Ah, c'est important. Boki te boboma art, eza ekufi mpenza. Te, art déjà omoni art depuis komi kaka bama batemps nde komi mabe. Omoni lelo oyo, ntango biso totya bafilme na esepelisa, on appelait tout le monde, tonoki mpe te mona bana moto na lemba te. On appelait tout le monde. Soki namoni ke non, ana casting na ngai na tielo, ojoue bana futi, okache na oke. So namoni ke non, bango soki eza bapeti na nga, bazalaki mpe ebele ti, ah, yeba omérite ya kojoue ma oyebana, esala mwa bien, eza normal. Mais lelo te, lelo komi ye na obengi te mpo asola na o bien, okomi kotiaka baconflit na bino mpo na obengi te mpo asola na nani bien. Le mosusu nga na osala, le mosusu nango bien, moto alabi te, ezalaki kwa tokana te na obenge te, obomi carrière. Côté mwasi alobi azalaki chouchou de tout le monde, ayi bato ebele baexploitaki ye na babiloko tout, pas exploitation, mais ajoua presque na biloko ya bato tout. Sila Bisalo mpe azalaka chouchou ya bacomédien ntango azalaka na ye Sila na bato nyonso, mais ntango ayofungolaka chaîne, bakombe ebandi ye, akóma lelo la diablesse. Je sais pas, d'abord yo mpo omona la diablesse asila yango? Non, namona mpasi ya diablesse na ye te. Ah oui. Là, sans mentir, namona badiablesse mpasi na ye te. Omoni soki moto bozalaki ensemble, moto moko alongoli, afungoli eloko quelque part, esalaka kaka. Donc omona mpe moto aza na étoile, soki moto asaleli makambo, asali abandi yango boye, esuka boye, faut tocombattre ye. Motu tout oyo asalaki eloko, so baocombattre yo te, oa faible. Il faut bakombe ezala, baya baobundisaka, me naosaka na orésister. C'est ça, c'est ça la vie. So oza likambo yango, osala likambo ngo réussir na vie, leke so bacombattre yo te, c'est que tu es faible. Abia wana faible, tokipe ye te. C'est toujours comme ça dans la vie. Maintenant yo mo omona biloko ezoleka, c'est concernant bandeko na basi, omona, ah, mais mwa mwasi oyo bazalaka bien, ajoue na biloko oyo nyonso, mpo ani lelo akomi kofingama boye pa bato? Mpo lelo babi Sila orgueilleuse, Sila akomela chaîne lelo, nayebi te, c'est quoi d'abord? Moi, je ne pense pas. Osila ajoue te pa Bellevue, ajoue ba film ya Bellevue. Ebele. Ebele. Début mpe ya chaîne ya Bellevue. Ajoue ata mpo nini te akangeli, est-ce akangelaki motema? Je ne pense pas. Nga nayebi ke tosala bamajabu na chaîne ya nani, ya Bellevue. Sila mpe ajoue, asala mpe majabu, donc c'est clair. Na eloko abiki akomi la diablesse kaka ntango asali makambo. Te, komoni soki ozomata, ekomaka kaka bongo. Moni soki moto azomata, ekomaka kaka ndenge wana, okomaka na baennemi ebele, c'est clair. Voilà, kaka makasi. Voilà, merci na papa Paul Efiki pour FBT misala nde. Merci na ya Gisèle Tati, mama Versas, motema Prince Giclo Winner. Babi bosangana ebele, boye ebele, biso mpe totala bino kaka na miso, biso mpe toomona kaka nde mambo ezokende. Nzambe kaka moto ayebi. J'espère que Olivier Elonga otiela biso image oyo tozomona sikoyo ya artiste na biso Davina après sortie médiatique ya Sila. Tomoni Davina alobi se moke na ndeko na ye ya mwasi, alobi c'est que bino bopesa na baconseil te baartiste. Omoni Davina, komona boye, fini amonaka azalaka très poli, même kosola ndenge namonaka azalaka poli, mais na comprendre te soki voni kaka boye, nayebaka te bapesa conseil. Quand même, faut kaka mpe conseil ya bato oyo basortie médiatique mosusu esalaka bien te. Moto alobi makambo na ndenge boye oyo contredire, donc omonaka ke non, il y a un problème. Est-ce que Ntango bando osalaka esila asalaki émission, alobelaki na yo. Tanga kombo na te. Atangi kombo na yo te, c'est clair. Naloba yango à chaque fois leki na nga changer comportement ekosala bien. So changer comportement na yo ekosala bien. Nalingaka mingi wana moi je te mens pas. Changer mon comportement ekosala vraiment très bien. Nabona kota kati mosu na mosu nakoyebisa na telefone. Wana tele omoni le mosusu nakoloba likambo boye bato mosusu bamona mabe bakoki yango na ndenge ya mabe ocomprendre mais baleki nde babangaka mikolo bazalaka respect na mikolo ekozala mieux carrière eza nao molai oza na carrière nao molai toyebi balobi na biso te ocomprendre meme bamisu nga naokaka bango te boye nakoloba clairement na biso nzambe na lelo oza venir na biso tokoki koyokana te po toza mpe libanga te toza mpe libanga te toza baconflit nzambe mpe alingaka bato bapardonaka mais je sais un jour makambo oyo nyonso esila nango lekecu eza temps eza temps lekecu makambo ya kofinga oyo ekosila vraiment mwana make bato bakofinga mpe esu te bamosusu bi davina azwi dépression na bavideo asali mambebele bekomona bavideo wana ayeli mpenza sila komonaka eloko eza yo ozoloba nini abengi mpe yo yango yo motali te ya mayo nabenga yaya yo te yo ozoloba basi filme nyonso osala moto apesa biloko ya kolia mama nyonso ete dinana eza mabe te soki moto aye boye toye na tournage moto aye na biloko olia tolie eza mabe te fo betonga na tele oh ya na sens te ebo bato mosusu balela bandako na biso alie mpe mpona obetango etambu te aliaka mpa na nga je peux jamais dire ça wana kosanga biloko ya kolia na ndako mpa na bino nde ndenge neti eloko ya kolia masanga tu peux pas dire ça devant la télé comme ça moto aliaka mpa na nga mena masanga mpa na nga non tu peux pas dire ça eza biso kala toloni bato oyi tournage tooli ensemble nakodeplace mpe naye nameli masanga na nga mpe na esali eloko te melo tokoma obanga obanga yango c'est grave ma petite sœur Davina je sais que oza poli vraiment changer un peu ekosala bien nalingaki mingi na koso te changer vraiment comportement ekosala bien donc tobandi année 2026 toujours baconflit tobandi janvier kaka boye esili meme bato bandi baconflit ya kosakana te oh c'est pas bien changer voilà, a changé. Ozo a raison, parce que Davina aussi, je parle bien avec elle. Bon, je sais pas. soki monde ya théâtre yango nde ekomi boye nani aza na nsima na ye na makambo oyo mpe nayebi te problème yango nini je sais pas parce que bawela mpe nini moi je sais pas tant sila mpe Davina akufelaki mama sila était là aussi Davina mpe azalaki mais nayebi te Davina akóma na rage ya yaya na ye je sais pas nayebi na nga te. C'est elle au mona nsima. Ouais, parce que moi je parle bien avec Davina. Bon, je sais pas, makambo tokota te mais Davina Davina ozosepela na ye ya kala na lelo eza deux personnes différentes différentes nde balobaka parce que Davina mpe ozomona awa baosala batheatre pa V12 V na ngai ye abengaki camarade na nga V12 wa V na ngai président 12 na Davina ya lelo je sais pas si c'est quoi eh, ma sœur sila mwa moke yo oyebi peut-être na façon na yo na mayele no na makambo na yo et puis sur le contraire bato bazoba bakokoma liboso yo moto ya mayele ozonga nsima. Ça veut dire que Davina asali 28 vidéo na journée. Oh, toyebi te eza nini. 28 vidéo na journée. 28 vidéo na journée mpona grande sœur na ye. Bon, je sais pas là. Nzambe asunga. Nzambe asunga. Vidéo moko oyo baotiela biso susu Olivier otiela biso tomonaki Hans alekaki na kati ya télé aexplikaki abi théâtre kuna bapolémique ebele mambo ekomi ebelebele akojoue na ye babiloko ya bakimi so ta kosala yango so te ye asala baspectacle na ye lokola mindele ya biloko ya kano kano lokola bayamani bayamani basala bashow na bango wana kosala na biloko ya bino batheatre na bino ma niveau eza susu te. Abi batuni ye question concernant Sila abi Sila babengaki abengaki ye atourne mais aboyaki abaki atourne na ye te atourne place moko te na te omona Sila asali sortie médiatique na ye batuni ye mamba Hans yo obengaki Hans po tourne boyaki te natikali obenga ye te nakobenga ye te nga mpe naposa na ye te. Je sais pas, guerre oyo. Nga nayebi ke Luzolo kala déjà ntango azalaki awa ntango akendaka abeki asala lisu batheatre lozolo na biso na biso te ayebisaka nga bongo kala. Mais je sais pas soki Sila abengaki ye po atourne wana wana na poto, non? Te, awa abengaka ye ajoue, abi ajoue te. Sila contredire yango. Abi asika obenga ye te, aobenge mpe te, ana posana mpe te. Nde alobi na émission. Bambalema bandeko na, rien à dire. Nalinga Anse trop, napesaka mpe conseil trop. Nayebi te vent ekomi boye ndeni. Omoni mpe film edépenda mpe na bacasting, ocomprendre? Na mosusu casting ya Sila esengi nde mosusu mayonnaise azala te, esengi nde mosusu motu moko azala te, comprendre? Mais ya mayo. Tobetaka masolo boye te ke ya kolobaka. Bien, ozala clair, répondre biso kitoko. Makambo nga na otuna yo na ozoyebisa nga eza deux choses différent. Ya mayo, me bali banda baokamwa biso. Ansa alobi Sila abengaki ye, asololaka ni atourne, aboyaki, abaki atourne te. Batuni Sila: obengaki Ansa atourne? Abi atikala obenga ye te, aa na posa na ye te, aza mpe na ntina te atourne. Abenga, atangi nkombo te, abi bacomédien mosusu bakasi babengi bango, babengi bango te. Batunaki, abi Ansa abi atika obenge te, ape na posa na ye te. So abi abengaki ye te, c'est que c'est vrai, abengaki ye te. So abi abengaki ye te. Yo jusqu'au bongo Anse nde alobi te abengaki ye. Ah, siko faut tokota siko na batelefone na bango, amona balakisa. Mais oui, po tomona oyo abi vrai bongo te, faut totanga telefone. Abengaki yango oyo, abengaki te yango oyo, c'est clair. Problème soki alobi boye, alobi asali contradiction. Ok, bon, merci. Tolakisa batelefone oyo abengaki, yo abengaki, oyo nabengaki te. Bolobi oyo babengaki nga nde yebi ndenge ezala, eza clair. Oyo te, nga namoni appel na ye te, telefone na ngango oyo, c'est clair. Nakoloba te, nakota bango mibale boye, nakozala polémique. Aloba te, ezaka problème téléphone. Téléphone nalakisi, omoni yango oyo. Problème so bato na bato na bango, abengaki, abengaki bo, abengaki, alobi boye po wana oyo abengaki te, abengi nga te, yango emonani mpe te, c'est clair. Téléphone mpe ekata makambo. Rage oyo makasi sila lelo na Anse Luzolo baza lisusu te. Tomona bastati baotindela biso, Anse azoposte Davina. Oh, mpona biso baotourne série mo boye, aposte. Te, aoposte na nde azokumisa ye, nde Davina na moi wana azofinga Sila, je sais pas. Wana sikoyo Anse asali bongo, asali mabe. Ye mpe na Sila esimba te, aza choix te. Bino ebeke bango mibale bayoka, esimba te. Ndenge nini lisusu biso na biso bato ya kala toyokana, boyokana te boye mabe esalanga mpasi. Eleke tu lelo namoni nde tozalaka ensemble, tozalaka famille, tokoma tokabwana kaka boye, ça fait mal au cœur. Ça fait vraiment très mal. Kende tozalaka en famille, omona boye ngai navandi boye, ngai na moto ko toyokana te. Oh, eza bizarre. Obenga na ngeso, toyokana te, eza sens te, eza sens te. Nzambe esunga ma 2026 oyo eleka bien, pardon. Trop de sorcier na kati ya théâtre, yango makambo ekomi boye. Ndoki akoti théâtre, bato bayokana bien ndeni, baconflit ebotama kaka. Bandoki bakoti na théâtre, baconflit ezala kaka. Siko biso bana Nzambe, faut tosambela, totelemela makambo wana na nkombo na Yesu Kristo. Eza amen. Merci beaucoup, on passe. On passe ndenge nini? Tozoso ezopase nga nde tozosola nga, ezosanga opasi ya baquestion na ngai. Parce que ngo na répondre au téléphone bana babeti. Changer. Obi. Bokomi na baparti pris trop, bochange. Lelo ekomi mabe, surtout bino ya Kisasa, baoza nyonso na valeur te. Bacomédien ya Kisasa. Wani. Mambo ozosala esepesa bato te. Basali nini bacomédien Kisasa? Bamona no niveau te, parce que bokomi kote ndeti nazwi image moko awa. Olivier, tiela biso image wana mpenza ya Kader. Image oyo nde Kader alobi awa. Bon, Kader déjà abongani, aza bien, oza niveau moko na Kader te. Yo nde oza wana kotala, namoniki adimine yo trop. Nga nayebi bozala, aza frère na yo, ozala trop na ki. Petit na nga. Petit na yo, nayebi nde olobi. Makomi très impoli. Ah. Très très impoli. Kader. Il est très impoli. Na famille na wana, bato ebele baokamwa. Mais elobi, alobi. Omoni oyo osikotela kaka moto mpo batya na film ya mayo biso toyebaka. Depuis nabotama, je cherche le tombe de mon père. Non, nasenga comédien mpe comédienne moko tatyanga na film yokecu je nasie. Mais bato nyonso baza bazala na ngaka natyango na bafilm ndenge nakomisaka ye mwa star ya moke, aleka na deux volume na nakutaka mai 4 te. Mais Kader, il est très impoli, je regrette beaucoup. Euta mpe parti ya éducation ya famille. Nga nde naza boye, navandi boye, nayo mankele mosusu. Exemple ya Rock Bokabela, respect. Président Elombe, respect. Fo nazala liboma na badépression ekoma osalanga na motu. Yo bengi oseke dépression? Ouais, po to mpe malili ko eza mikolo makasi, yango esala bato boye. Ouais, eza bien te. Oyo komanke nga première fois na télévision na Thérésia na likambo toyebi te. Deuxième fois sali so ye même émission, okomosana baanalyse mpona poto ozotourne te. Mais ya sa Kader abi ya sai mon bébé na Kisasa oyo a bouger asali. Te, asali te. Po akoma ata mwa moke aza nango, c'est moi. Yo moto obimisa Kader? Po akoma po ayebana na poto, c'est mayonnaise. Mi obi ayebe na poto ndenge obi? Po ayebana na poto mokie, po koyebana na poto eza koyebana, po kotoma koyebana ya mokie te. Teka na biso po azwaki kozi nulle part, sengami nasali ye bongo. Bawanga na le passé te, bawanga na yango te, bazalaka mpe baingrat te. Nga naza ingrat te na makambo mosusu na vie oyo tosala na ye, nazalaka ingrat te. Okoyeba mikala yango batiami bafilme ya alobi yango. Naza mama na esprit moko, nga koza mokala motu, nga na mayonnaise ale cituka. Po aza na tendance moko, baotinda ye, bato baotinda ye mpe bamikolo wana baza mpe na mikili, baomona mpe bampeti wana ozosala, mais baotika ye, baolobele te. Est ce que na Kini ma petit Kader akoloba na bandenge wana? Na Kini nde tozali na Kini. Courage. Non te, ezeki omoni lelo oyo baoloba mamba bafilm ya kala. Leke tu na nde osala bafilm ya kala, omona make ata 10 personnes baa na casting te. Ya canga, ya canga, ya na ngai canga, nayebana ata na poto, nazwi yo, natie yo, nabi ah, zwa ta transport, oza na casting te. Mais il passe à la télé pour dire que non, bando ofuta te, yo oyebani te. Bando ofuta nde baTherese ya bambongo, bokofuta nde baOmari bambongo, baElko bambongo, mpo bongo baza na casting mpona tiaki bango. Mais ozali na bacasting te, ozona otambolaka nanga petit nanga vraiment. Azali kwa mokala. Tokoloba mpe bongo mokala. Ok. Mais azali aya père de famille, nango bengisi mokala te. Mpe bazwiki père note bakiki mpe babengi mokala. Sikoyo nga sikoyo ndeyaki mokala na ye. Okala bacomédien. Ya bacomédien neti nani? Ye loba po atya bafilm. Ndenge ju nayebisa yo na olobo tonga na mosika. Mais nga nazokamwa, yo ozosala bakader ya kelo te. Mais Kader namoni azalaki na bambongo, Kader wasaka mabele, ayebi ayeda bino trop, bolia bambongo na ye. Kader bonga omoni na vie nde na biso auparavant tobeta mambo ya bakolia te na bamasanga te, po eza badivers. Te, mayeda o mingi alobi yango. Alobi ayedanga te, yakwa te, ngam na yeda ye kutu po ayebana mwa mokie wana. Pourquoi s'attaquer trop na yo, Kader? Baotinde moto afandi kaka bona poto, ayeni kaka na baémission deux fois kayama, abenga mpe mayonnaise oka camarade, alobenga yama yo, abenga mayonnaise, c'est bien impolitesse. Oh, donc bangino abangini mpe nga te. Na poto. Poto, ah, leke tu tozala na bakini, mais boyo oleki ye. Naleki ye te te, koleka naleki na ngai te. Nayebi vie na ye te, ye ayebi vie na ngai te, ayebi vie na ngai te. Mais oki naoki mawa. Leke tu ngai azali théâtre, nazwi malare na théâtre. Naoki mawa, elobelaka kwa likambo. Baotinde ou bien mauvaise foi, bami jalousie, nayebi mpe te ya nini, nayebi mpe te so ya nini. Donc na bato mpe bana poto baokamwa petit na yo mama ozalaki nde normal, bakipi na poto akomi oloba bilobela sur yo. Oh, mpo nini? Mpona misoka, mpona motu moko boye, tendance ya motu moko boye la nde eleka te. Omoni. Lokola olingi ozonga succès, ozongela yango à travers nga, c'est pas un problème. Sala suba émission. Mozo eloko oloba mpe na kade yango te, bande obandeki olobaka eloko moko ye omoni okangama eloko moko okoka te mpo soki abaki nalandi yango ntina na émission moko basali oyo oya oya mpo ayebi bino bien mais moko namoni okoloba te. Ah, omoni aza père de famille. Moni biso ndenge te totanga bato bato batanga mwa classe, bato batanga mwa classe mingi na éducation ya famille eza ndenge moko te. Je peux pas venir à la télé pour inciter quelqu'un. Te inciter koloba ye alobeli yo. Nga nalobeli ye ke nga nakomisa ye ndenge akomi wana. Ngai ndenge akomi mwa moke wana, nga nakomisa ye. Ye sikoyo alobi koya koki kokotela motu mpo batyoka film moko na année. Leki tuna yebi soki nga nakotelaka motu, nabengaka motu te po atianga na film. Non, impossible. En plus, pour son information, ayeba yango bien, sila abenga nga na tournage plus de deux fois. Nakei nango paramètre, nazalaki na batanga nga moko naye nanga tan te, nakosala makambo nanga. Mais soki motu so awelela après, soki bafilme nasali après soki ba 4 ans nde abenga na Vincent Clément soki après ntango azwi film yango, eza film oyo ebeti koleka bafilme ya bato tout na internet lelo. Nyonso bantuni nyonso abengaka nga bufe mpona film nasalisa yango bajete, nazwa deux rôle. Ape soki okoti na internet, omoni bavi nango na nde ya mabe te, ebeta bafilme presque ya 2025 mobimba sans exception. Osala kofingaka mpo leka na film yango? Jamais nakofinga te, nga afingaka te, elakisaka émission. Sokadi asalobi comprendre nango otinda ye oza problème na nani? Baotinde mpe moto aotinda abanganga fort, moto aotinde amwa mwasi abanganga fort. Botika mpe mwa bato avanda. Nazokoya biso, moto aotinda ye. Botika vanda, asala vie na ye. Leketu, naza mama na moto esprit. Esi ya mwasi ozalaki pembeni nange babunda akasimba kade. A petit frère. Mais amoni yango te. Amoni yango te. Nzambe opini ye, le karma existe. Nzambe opini ye na mama ebele. Leketu, nayeba bato ebele bakoma bastar. Bato ebele nayeba bakoma bastar. Ayebi te, ayebi kojouer bien te, naozwa na forme. Tala, fosala boye, kobanga te, jouer na bato boye, kobanga te, ça l'esprit, joue yango bien. Première fois azwako nzonzi, abandela sept fois. Nakolakisa mpo baimage mosusu ekimi Montana témoin, babandela ba sept fois po ajouer na biso na bato, façon na bato masanga na biloko akolia po ajouer. Bato nini? Babiju na reine, bato ebele banojouer na bango. Nana azalaka somo. Nazoyebisa. Alobaka ezala ndenge ya na batournage. Kader, yo mpe afuti afuti bijou. Ata so mama masanga ba sermele liako. Po jouer kana bijou la reine. Ah, mais théâtre oyo osala biso. Oza mpe nga mama, nazoloba na yo, babarcelone bayebi mama, naza biso bato nyonso bayebi, bapakaloi bayebi. Omoni, opusanga loba no mambo ebele. Mais c'est défoulé po on va se voir, on va se voir mpe nasala émission na kiti wana. Melodi bongama ya ma azoya na plateau ya Paris yango boza kuna. Nde na koexpliquer makambo mosusu ebele ya kati. Leketu, bana ebele baya, bana bamawa na théâtre, bana ebele baya na théâtre, bana bamawa fort. Omoni babiso yango, Nzambe apambola biso, chaque fois tozalaka kaka mpona soki osala bato na intérêt te ni profit moko boye quelconque, non, parce que c'était la famille. Moto mosu akoloba na ye mabe ya mayo na mosika na eboya koloba nango te. Naza mpe na mabe na nga, nasala ebele mpe ya bato mosusu, mais naza bien, nasala bolamu ebele. Nga nokangela motu motema te, nanokangela motu motema te. Azala mwana patient, azala mwana komikitisa. Poto c'est rien. Naoseka eke tuna aloba boye te. Bandeko batali, ok, bandeko na mosusu batali bati, oh mais Alain, ok, ye Alain, ok, bato ebele baza baingrat na vie. Prince ya ba ingrat. Po kader wana babwaki na, na pas déplique na musique, c'est moi. Leketchou nga nayeba ba misele ya avant. Leketchou nga asola na ba asola na ba Fally, asola na ba héritier. Oh misolemba. Tala omoni nga na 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 kosola na ba na na wenge. Leketchou nga na beta nga na nga misa wenge nga. Na nga beta quartier latin. Mayonnaise. Donc vie eza poto te. Donc soki ovandi oye noki omakisi yango Therese ya respect omaki nga respect en plus yo komo comparer bato oh mama Marie Hélène aleki sila na kojoue oh mais c'est grave baza na bango bien bolingo ke polémique ya pamba oh bato basolola na bango kitoko boye bien pourquoi olingo créer polémique nani bato noto question bongo mpoloba bongo tika loota avanda ne tranquille ma pasteur avanda tranquille tia sila avanda tranquille bango mibale bajouaka bien c'est clair yango okotika bapolémique moko amonake osalaki eloko ozala buzz mpo ozongela na poto c'est pas bien nazala naye déjà te na poto ajouaka te leketshou wana omoni na théâtre elekaka na kinshasa awa na kinshasa parmi les trois nga natalaka nga asali bafilme bambape ekangi ekangi monde nasala baspectacle oyo bango bakosala te na vie neti ya kokufa spectacle oyo nga nasala na vie ya kosala yango te ti ya kokufa bafilme nga nakoma na vie ya kokoma yango te ti ya kokufa succès nga nasala ya kosala yango te oyo mpe naosalaka mpo na omaintenir mpo naza maya mayo mpo ata banzako ya mayo meme nazo nakenda na poto totamba tozembe babela mayonnaise ke omoke niveau ya mpaka ya ndema te totikaka koloba bilobaloba na miso ya bato oleki noka bojour mobali bosono mpe bioyika na émission mpo pa nalingi ya kongo mpo koloba no bilobela zala na respect ekosala bien na bacarrière oyo ezoya surtout ça c'est très important nga naza camarade na yo te ni therese aza mpe camarade na yo te toza baene na yo toza bacollègue moko mais toza baene no na mosala oyo bokoma mikala bomo olekaka ba tv bokotelaka sila nga naza na ntango akotela sila te soki moto alobi veri nga naloba mpe nzembo naleka na bina bibelvi ajouaka bien so azwi role ya drame asala yango bien esali nga nini soki moto azwaka wana be nalobi yango esangeli oyo te so akoti na drame azwa yango très bien noboloba yango siko pourquoi baza motema mabe siko lelo bacomédien mosusu soki moto abi kaka bolamu asila baoyinaka bato pourquoi te makambo moi je sais pas eza bacomplexe nyonso oyo ebanda boye mpo babanda oyina mpo bakende oyina maza bate non sila mikolo oyo nde chaine emataki wana sp ba deux ans passé trois ans passé chaîne mikolo chaîne emati mikolo enta na succès bamoni yango mabe oh. mais na émission mpe nalobaki ke non na badrame moto asala yango namonaki moto asala yango bien eza bellevue na bino bomoni kaka mpo na biye mikolo moto amati mikolo makasi faut changer ba idée non c'est pas ça là-bas na eswinga eswinga mpenza mais kader abi na motema ne abimisi wana mpenza azali hypocrite te nga mpe na hypocrite nayebisi ye kaka hmm. tokoma wana akoma akomi ta mwa moki wana se mayonnaise eba mpe vi na ye euh, vie privée ya moto nakoloba ngo na kolda tele te euh, ata kutu oyebisi nga ata ndenge ndeke jamais parce que nayokaki émission mona asalaki batunaki mpe na question eh, yo mamaki deux fois deux fois abi atika ayebi yango te atika kosala yango mpe te mais na émission moko toyamba ye tendresse aconfirmaki yango yo mpo oyokaka ese na kisasa na makambo yango bazali mpe mingi kotambola na batendresse nayebi te lemsu tendresse toyeba mama ah? bazotambola mpe na batendresse série wana na bapapa océan nayebi te wana ngalobe wana na bango ah. série wana avant oyo aza na ngai ah, ekozala mpe ya solo je sais pas oyoka lisolo to mwa rumeur nayebi te namoni te nazoyeba mpe te bato ezanga mpasi moto ebeta nga na comprendre te makambo ya tendresse yango na bapapa océan na mama ndenge ebandaki naoyeba te leketchu tendresse biloba tendresse tozalaki yango nazo comprendre te. Hmm. Ah. Comment ça évolue yo na baninga no ya Europe, ba Hans, ba 2 minutes, ba Duchi Kapanga, boza toujours bozosolana na bino bien? Très bien. Ah oui. Très bien. Nayebi biso bango baomona ba émission muleki na bango osala. Bapesa ta conseil. Trop d'émission bongo lem so olinga kaka nayebela boye po balobela mpe mwa mokie, c'est bon, nalobeli losiko. Po soki nalobeli nete moto alobeli mpe aza te. Eza mpe kaka bien ya alobeli leki. Esali kaka bien. Po abanda mpe amata mpe kaka mwa mokie, esali bien. Po soki nga nalobeli te, nalobeli lisusu. Nakofanda so alobi nkombo na ye kanga te. Tozalaka ba ingrat te. Omoni nga bato ebele bana théâtre napesa bango coup de pouce lekechu, baebele bamimika bongo, bamimika beya, bacardozo, baladona, babili, bamuscador, bamaswaku, baliyanza lisofo te, baza ebele na kosa te ndeko na nga, baminata, bamabili, bando ya shengana, batia nango ba coup de pouce, baza na mona bakupa bato me moto apesa bango ba coup de pouce eza mayonnaise. Bazalaka ba ingrat te, mpe bato wana kutu baa bango ba ingrat te. Nga koloba mabe na nga quelque part, mais yo mona kuzobi te vie wana asalelanga makambo ebele quoi. C'est ça, nga neti nga boye navandi boye nawangani masebe funa na nco. Oui, Masebe. Azali directrice, aza directeur na Africell. Ah, atikali théâtre. Asalaka nde mais boulot nde eleki mingi. Nde moto abimisa biso bona ye bo papi koka fula tala te oyo afula biso nyonso, bamodero, baduce, bakanto, elonga feti biso tout ta bana bimisa balisu bazibongo ayebaki koforme tala bana bimisa, ozo comprendre, bata mayele mponga ma bango loba basalaka nga na kosalela bango bien. Mpo nga nasalaka kosala yango te. Nani kade? Ayebi, ayebi ke yama naza fort. Nga nazwa role nyonso na vie, nazwa patron, nazwa musicien, nazwa sango, nazwa leke tunga, nazwa bano, nazwa role tout na vie oyo mona moto akoka te, nga nasala yango mpe nakosalela yango bien moko ondima te. Oyo osala yo osala yango te. Akoka te, ayebi, eza koloba mingi te, ayebi. Apesi mama mayele na mayele makasi, achanger comportement na ye, atika komonte balikolo barespect. Nga na camarade na ye te, ni Therese aza camarade na ye te. Lelo après émission tovandi boye nde tozosola na biso boye, lelo tolobi soki casting esengi ya mai ozala babengi pa Bellevue oyo participe. Olobi? Na bilelo tovandi boye, appel à Bellevue ekoti po jouer na chaîne oyo ozala okende. Olobi? Olivier, nalobi appel ekoti ya Bella production ya ma retourne oya. Ye moko abenga. Appel ya ye moko mpe ya bato ne. Bato babengaka na ngai atika. Te, bato babengaka oyamba nanga te, oya te, fo ye moko. Moto oza moto abengaka batia. Nakoya te, fo ye moko. Pas problème. Te, problème te, moto na biki fo ye moko na boyi moto abengaka. Topesaka exemple. Tala. Ya mo pardon. Natuna Majabo comédie na bela na Bellevue TV. Na abengaka. Bellevue. Mais lelo ekoma moto akoma kobenga neti napesa exemple to eka exemple, bon, neti nazongeli bafilme, naza na moto mabini atie Diego, moto abengaka bato mpona bafilme, bon, allo ya mao de la part ya Leke TV. Diego, yebisa Leke yetu abenganga. Ezalaka te? Est oza secrétaire to moto moko na kati ya groupe na yo, est ce que abenga bato mpona batournage de la part ya chaîne na yo? Mais ye moko aconfirme nga mpe na kobenga na oya. Ya quoi? Ya rien. Ah, ah. Asala bino nini mwana bato? Eloko te, kana tozala bien. Oh. Tozala bien, tovoyage ensemble, tokenda ba Dubai, tokenda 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 bakimpese, tokenda partout, tokenda tovoyage partout. Aida bino trop. Aza pa bato oyo liste ye boye atie bino ya liste pa mama. Ata jour moko te mayonnaise tosebisa ot. Bambongo ozopesa. Ata jour moko te mayonnaise. Leke tu bino boyoka ba masolo eh. Na bosa no masolo bongo. Biso nga nayokaki. Na beta no masolo pe kuta bongo. Ezaka ndeni kasi. Ah! Leke tu. Eh. Omoni eza ba le passé. Leke tu. Nga mutu atika obe. Momi tabenga na téléphone. Elaka mutu abenga maman Angèle. Leke tu po ba comédie ba ke Dubaï. Na sala. Biso tout na basila. Na ba na ye biso po po tokende Dubaï. Nasenga ngo na Rotana Hotel. Ye Belvera témoin, Barcelone na témoin. Nga na mama Olive tovandi. Totika yango moto obeta ba masolo ya bato. Biso oyebi be mozalaki koyede bino. Ah? Ah? Oh! Loba na bato mosusu, c'est normal. Mais Alain te. Tshituka te. Ah. Yoka ba masolo loba. Omoni sikoyo mpona alobaka te. Ya komona yango lokola ba masolo. Oloba mpo oza nango te. Oza mpe nango te parce que biso toyebi c'est elle. Te, yango na biso ndenge na peso sikoyo information eza lokuta. Ayeda bino te boza boza bobanga nyonso mama aza obenga c'était pas te. Oh, na ba nyonso te ozoka te. Yo oza mutu makasi eh. Yoka kone soki te nga soki soki nakosi yango natie boye. C'est le tombe de mon père. Nalobi na vérité. Wani nungu avec. Omoni makambo mosusu soki tolingi na TV toloba te bomona yango lokola masolo. Moto aloba eza masolo. Eza lokuta kasi. Ntango tobandi makambo yango anoye ma eh etu. Nga nozala mama nazovanda ne boye. Eh balobi yanga mayo système te. Oh leke nakosotela biso mamba solo. Oh. Rien. Atikala kobenga te mpe akobengaka te. Je te mens pas mon frère. Eza lokuta te yamba basolo. Soki moto aloba masolo boconsidere yango. Abenganga te. Soki bato mosusu abenga bango abenganga te. Eza ndenge mabe te. Nani? Mais na sambo, soki ebenganga boye mais na sambo na ba journaliste na ye mais na sambo. Soki ebenga bo mais na sambo, banga babetanga babeli depuis kala. Nini nango obenga okadia te. Namona wali ye te. Eh. Ah. Ya mao. Ye te. Ya moto mosusu. Ok. Botika mpe mwana bwasi mwana mwana bato apema. Toza bandeko. Parce que ye azalaka nazalaka na problème na mutu te. Okozwa sosi appel ye moto azala obenga toke bozwa sosi atinda ba communiquer makambo. C'était elle. Boza ba ingrat pourquoi? Ata eza le passé mais tozongisa nazongisa na ba makambo yango ndako. Bon, tondo ozwa bato ebele. Ya exemple. Abenga abenga be modero nga nayebi te na kote na bango. Ngai nde moninga boye. Donc leke tu nakosala te. So bato abenga na baki abengaki nga nakosa te. Moto anobenga nga eza maman Angèle ou bien Dani. Ok. Parce que Dani était le tendon des mères. Moi, je les ai secrétaire, maman, il y a mère. C'est clair. Il y a beau frère, non? Olobi, ala nani? Bon. Ah, bon, c'est bon. Ma bête. Yende. Ototunanga. Azalaki na mariage. Nakendaki. Otunanga makembo mapapa mako. Obini. Oyoki. Bozala invité te. Bako invité nga te. Ah? Bakolinga te. Oyokaka? Peut-être esalemaka. Il paraît. Ah. Ya boyina ye po aza kota nayinaka mutu te tozalaki bien. Oyo oni bokoma distance boye. Ah, bomituna. Faut poser aussi la question. Kana nga te. Donc ma problème ezala nango te. Bato na ye bazalaka bato bazali bazalaka na ye ensemble bakoloba asali nayeba atili oyo mpe nayeba yango te. Ebandi mpe na ndenge nini ekoma mpe boye ndenge nini. Namona yango étrange. Oregretaka? Omoni tababa eza passé. Moto nyonso okomona mpe bozalaka ne bien bobebana kaka bona likambo oyebi te. Ça fait aussi mal. Comprends? Ke bando osola mpe boye na telefone bosololaka mpe te na likambo oyebi te. Omoni soki soki oyebi moto aza na problème. Non, bengo ndeko na bitala osalaki boye osalaki boye osalaki. Mais pourquoi mpo oluka yo bato nga nano ozala boye pointe wana problème te koma boye pointe. Ozwa temps soa na ye. Nga na mwa mobali. Mwa mobali, na mwana mobali ye fo aya te. Ah? Ye fo aya nga na mwana mobali lekichu. Oh, nga luka mutu te. Lekichu na koso te nga luka mutu te. Se boza na posa ba rancune. Nga na besoin rancune te. Ndeko na nga mwasi nde eza boye. Oyebi obi kaka boye, obengi te, oyo eza problème nini? Kaka na matanga susi, toando solola. Bato basala organisation matanga susi, ngai ye eso, président Elobe, président Masumu boye, mbala moko bonomonaka makambo echange. Mpo lere mosusu mpo na ngai nakomonake lere mosusu naboyaka nde tosalaka nini, NTPC Lemba nde tosalaka. So ngai naboya bato mosusu bakoma ba vice président yango lere mosusu wana. Ah, ndeni projet yango? Ekufa, naboma yango. Parce que ebenga ma présidente. Naboma yango. Yo osepela ti azala présidente? Kuna banomaka bato te, on vote. Moto tosala structure wana, cofondateur Modero, président et vice-président Gesho Ngange Mayonnaise, Kalunga financière, Baba Patrick Mbala Kalunga trésorier, Elgo deuxième vice-président, secrétaire Masala biso. Ah, yango boya mpenza président. Te te, eza makambo ya konommer te, eza makambo ya kovote. En plus, assemblée faut evanda mpo bavote yango. Namoni kaka batie ba vice président, balinga bino bato baza te, le mosuku bayininga mpona bome. Nga nalobi oyo eza logique. Voilà, merci. Yo ba déjà minute qui est déjà vers la fin ya biso. Moi ba dédicace na tout oyo batali yo na émission na biso. Napesi mbote na baleki nyonso na bimisa, na tia bango coup de pouce, bango tout. Baleki nanga, ba princesse, ba Barcelone, ba Muscador, baliyanza lisolo te, bango bandima, bango baleki meya baboya leki nga na. Waka parce que minute. Donc bango tu, nalingaka bino trop. Napesi bandeko tu na poto, ba 2 minutes, baduce bana poto, babobo manoka yanga ya kati, donc ba prince Tumba, boza ebele, bamimika bongo, bato baza ebele. Napesi bino tu bambote ebele quoi. Nzambe apambola bino. Mama, nabosani te Fiston Jekondo, le nécessaire, fils Jeko, le nécessaire, napesi yo mbote. Gelor Biteso, boss riche. Cheko. Biteso, boss riche ya Luisa Castor Biteso. Napesi José Mampuya mbote, vraiment merci beaucoup. Babi mariage nekala mingi te, le 7 tokozala, tokosikisa. Napesi bato vraiment nyonso balingaka ya mayo, bamama nyonso oyo balingaka nga, bosabone na ATM officiel mpona te po babayekendaka na chaîne te. Nazwa ta na bengo so na plateau, tosolola siko plus makambo ya bachaîne, baprojet, tu vois, saka tosaleli plus actualité ezoleka na kati, mais tosisi pe te parce que tolingaka toexpliquer mpo nalobaka te, navanda mpe trop, bazosala baémission, nalobaka te, mais aujourd'hui je parle. Merci na bayebanso balingaka Congo Liziba, basepelaka na biso. Merci à Movie Vote Singa, napesi yo mbote. Et sans oublier, je redis encore joyeux anniversaire à Mauvais Savane Mwati, napesi yo mbote. Biso ozali babi, oza na posa ozala motuka bien, makambo nyonso ya bien, ba ye azalaka na problème te. Motuka nyonso ya rêve na vie na yo, ocontacte toujours vie na biso Savane Mwati, azalaka na problème te. Merci na bato tu bolingaka Lekechu, bosepelaka na Congo Liziba TV. Merci na baboss nyonso Afrique d'ici, po ebi Afrique d'ici mikolo baboss basili, mais bato baza na bango mpe, bapoison kasereka bazali, barombox bazali, yani kinia, batrésor emuchi bazali, ve ya moko nayebi te, ve nakobenga yo Mohamed Moleka, napesi yo mbote, yaya na nga, napesi yo mbote. Bato tu na kati ya Angola, Serge Tata Kibokolo, je te salue. Serge ya bakibokolo abileki na nga, ozoya Angola te ndenge nini? Vie wana na yaso na ya Angola nadepasaka te. Eloko te, nayebi biso nyonso nazwa kofele. Merci na bato tu, merci na yo ya mayo, merci na bato tu baassiste na kati ya lisolo na biso. Congo Liziba TV, totalaka bino na miso. Congo Liziba TV, toomona bino kaka. Leketchou, rêve de les rêves, merci. Merci beaucoup. Merci. Na nsima caméra, Olivier azalaki wana, assiste biso na émission na biso. Merci na bato nyonso. Ilonga ya ba Olivier, c'est bon, tomonani mbala nsima. Aussi que Jérémy Ndembo, Diego, ici Mouna, il était si de parti. Merci.